biso, sunga biso e Tata Kimbangu. Tosala mosala lolenge elingi yo e Nkolo, sunga biso e Tata Kimbangu. Esila yo eloko moko ezangi yo ezali te. Mikakatano mibi mikoki te mbangu maseza eloko moko ezangi yo ezali te. Mikakatano mizingi biso to mikoki te. Biso tondimela yo, Biso tondimela yo e Nzambe wa Nzambe wa bomoi, sunga biso. E Tata, tosengi na yo, Pesa biso pesa biso bokasi bwa yo. Biso tondimela yo, Biso tondimela yo e Nzambe wa Nzambe wa bomoi, bomoi, sunga biso. biso e Tata, tosengi na yo, Pesa biso pesa biso bokasi bwa yo. Tosengi lisungi na yo, etala Kimbangu, elikya na biso ezali se na yo. Tosengi lisungi na yo, etala Kimbangu, elikya na biso ezali se na yo. Tosengi lisungi na yo, etala Tata, elikya na biso ezali se na yo. Biso tondimela yo, Biso tondimela yo e Nzambe wa bomoi, sunga biso e Tata, tosengi na yo, pesa biso bokasi bwa yo. Biso tondimela yo, biso tondimela Tondimela yo e Nzambe wa bomoi, sunga biso Tata, tosengi na yo, pesa biso pesa biso bokasi bwa yo. Tosengi lisungi na yo, etala Kimbangu, elikya na biso ezali se na yo. Tosengi lisungi na yo, etala Kimbangu, elikya na biso ezali se na yo. Tosengi lisungi na yo, etala Kimbangu, elikya na biso ezali se na yo. Tika te na misalela ngai moko, otika te na lobaloba maye ya mabe na monoko na ngai, ete mokumba opesi nga eza monene, ete mokumba opesi nga eza makasi. Otika te na mitambwisa ngai moko, otika te na misalela ngai moko, otika te na lobaloba maye ya mabe na monoko na ngai, ete mokumba opesi nga eza monene, ete mokumba opesi nga eza makasi. Kotika te na mitambwisa ngai moko, kotika te na misalela ngai moko, kotika te na lobaloba maye ya mabe na monoko na ngai, ete mokumba opesi nga eza monene, ete mokumba opesi nga eza makasi. Nzambe na nga, yo nde okelaki nga. Nzambe na nga, yo nde mosungi na nga. Zala na ngai ntango nyonso, zala na ngai bisika nyonso. Satana ye mobebisi asali nga, osala ye abebisanga, osala ye nabebisa, pese osilikela ngai ye alonganga. Kosala ye nabebisi po ete osilikela ngai ye ayebanga. Nzambe na nga, yo nde okelaki nga. Nzambe na nga, yo nde mosungi na nga. Zala na nga na nga nyonso, zala na nga bisika nyonso. Satana ye mobebisi asambisa. Kosana ye nabebisa nga, kosana ye nabebisa po ete osilikela ngai ye ayibanga. Zala na nga na nga nyonso, zala na nga bisika nyonso, Satana ye mobebisi asambisa. Kosana ye nabebisa nga, kosana ye nabebisa po ete osilikela ngai ye ayibanga. Nzambe na nga, yo nde okelaki nga. Nzambe na nga, yo nde mosungi na nga. Zala na nga na nga ntango nyonso, zala na nga bisika nyonso, Satana ye mobebisi akangi nga. Kosana ye abebisa nga, kosana ye abebisa, osilikela ngai ayibanga. Zala na nga ntango nyonso, zala na nga bisika nyonso, Satana ye mobebisi akangi nga. Kosana ye abebisa nga, kosana ye abebisa, osilikela ngai ayibanga. Nzambe na nga, yo nde okelaki nga. Nzambe na nga, yo nde mosungi na nga. Zala na nga ntango nyonso, zala na nga bisika nyonso. Satana ye mobebisi akangi nga. Kosana ye abebisa nga, kosana ye abebisa, osilikela ngai ayibanga. Zala na nga ntango nyonso, zala na nga bisika nyonso. Satana ye mobebisi akangi nga. Kosana ye abebisa nga, kosana ye abebisa, osilikela ngai ayibanga. E Tata Molimo Santu, ozali Nzambe wa banzambe baso, kitisa nguya na yo awa se o mokili mobimba mozwa kimia, mokili motaleli se yo Tata, ete yo Nzambe otonda na nguya, nguya ya kobongola mokili oyo ezali se na maboko mayo. E Tata Mobangu, ozali Nzambe wa banzambe baso, kitisa nguya na yo awa o mokili, o mokili mobimba mozwa kimia, mokili motaleli se yo Tata, ete yo Nzambe otonda na nguya, nguya ya kobongola mokili oyo ezali se na maboko. Yoka biso e Nzambe mosantu, toteleka na biso epai na yo Kimbangu, mokili mobimba mozangi kimia, pesa biso kimia po tosalela yo Kimbangu. E Nzambe Tata mosantu, toteleka na biso epai na yo Kimbangu, mokili mobimba mozangi kimia, kimia po tosalela yo. Kimia, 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 tosengi na yo. Kimia, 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 mawa tosengi na yo. Mokili mobimba mozangi kimia, mokili mobimba moleli epai na yo. Yo Nzambe ya mawa otonda na nguya, kitisa kimia na yo tosepela. Kimia, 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 ya mawa tosengi na yo. Kimia, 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 ya mawa tosengi na yo. Mokili mobimba mozangi kimia, mokili mobimba molai na yo. Yo Nzambe ya mawa otonda na nguya, kitisa kimia na yo tosepela. Kimia, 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 ya mawa tosengi na yo. Kimia, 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 ya mawa tosengi na yo. Kimia, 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 ya mawa tosengi na yo. Biso kimia po tosalela yo. Kimia, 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 tosengi na yo. Kimia, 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 ya mawa tosengi na yo. Mokili mobimba mozangi kimia, mokili mobimba moleli epai na yo. Yo Nzambe ya mawa otonda na nguya, kitisa kimia na yo tosepela. Kimia, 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 ya mawa tosengi na yo. Kimia, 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 ya mawa tosengi na yo. Mokili mobimba mozangi kimia, mokili mobimba moleli epai na yo. Yo Nzambe ya mawa otonda na nguya, kitisa kimia na yo tosepela. Kimia, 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 ya mawa tosengi na yo. Kimia, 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 ya mawa tosengi na yo. Kimia, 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 ya mawa tosengi na yo. Mavozolele mama Yesu, ye kusatila kabilumbu byadio, mambo masemela talufanza, mama kutiamisa kabilumbu byadio. byadio Mambo mako mambo makutia misanga tia misanga zolele fontimamewa ya lwakwangi yofumwane ngeyezeye pasi zameka kaletilumbu byamyo Mambo mako mambo mako tia misanga tia misanga zolele fontimamewa ya lwakwangi yofumwane ngeyezeye pasi zameka bilumbu byabyo Mambo mako mambo mako tia misanga tia misanga zolele fontimamewa ya lwakwangi yofumwane ngeyezeye pasi zameka yale bilumbu byabyo Mambo mako mambo mako tia misanga tia misanga zolele fontimamewa ya lwakwangi yofungwane ngeyezeye pasi zameka yale bilumbu byabyo Kakasimo wayekolwa Vanza wakufa yewasakananwa kasavutulanda luko munangolo zanzambi mukasundilombe nyanza munangolo zanzambi mukasundilombe nyanza munangolo zanzambi mukasundilombe nyanza Kolo mipesaki nzoto mpe molimo mwa ngai mpona liboto yo lizwa bosomi ose mawa esali ngai na ntina libota oyo bato nakufeli bazangi bososoli libota ya nyoka sosola nakoningisa mokili ekimelo ekozala te libota ya nyoka sosola nakoningisa mokili ekimelo ekozala te solo namipesaki nzoto mpe molimo mwa ngai mpona liboto yo lizwa bonsomi ose mawa esali ngai na ntina libota oyo bato nakufeli bazangi bososoli libota ya nyoka sosola. mokili ekimelo ekozala te. Libota ya nyoka sosola, nakoningisa mokili ekimelo ekozala te. Bino bana bango nasila koteya bino ete bokamwa te na masoma kosalema. Liloba elobi Nzambe ekoki koleka te, kino se elongana mokili mososola. Liloba elobi Nzambe ekoki koleka te, kino se elongana mokili mososola. Bino bana bango nasila koteya bino ete bokamwa te na masoma kosalema. Liloba elobi Nzambe ekoki koleka te, kino se elongana mokili mososola. Liloba elobi Nzambe ekoki koleka te, kino se elongana mokili mososola. Sizabona masemuna pelezo Kalimuba mfumu utuminado Yepasizabona masemuna pelezo Kalimuba mfumu utuindula Epasizamona masemuna pelezo Kalimuba mfumu utuwilado Epasizamona masemuna pelezo Kalimuba mfumu utuindula Epasizamona masemuna pelezo Kalimuba mfumu utuwilado Epasizamona masemuna pelezo Kalimuba mfumu utuindula Epasizamona masemuna pelezo Kalimuba mfumu utuwilado Epasizamona masemuna pelezo Kalimuba mfumu utuindula Voilà zeto tutusundisa Mokotalo zameni satana Mwani wazaya yo vondombe singazituswa Mupasiza mona masemuna pelezo Nani wazaya yo vondombe singazituswa Mupasiza mona masemuna pelezo Vala zeto tutusundisa Mutontalo zameni satana Nani wazaya yo vondombe singazituswa Mupasiza mona masemuna pelezo Nani wazaya do vondombe singazituswa Mupasiza mona masemuna pelezo Voilà zeto lutusundisa Mutotalo zameni satana Nani wazaya jo vondombe singazituswa Mupasiza mbona masemuna pelezo Nani wazaya jo vondombe singazituswa Mupasiza mbona masemuna pelezo Voilà zeto lutusundisa Mutotolo zameni satana Nani wazaya jo vondombe singazituswa Mupasiza mbona masemuna pelezo Nani wazaya jo vondombe singazituswa Mupasiza mbona masemuna pelezo Voilà zeto lutusundisa Mutotolo zameni satana Nani wazaya jo vondombe singazituswa Mupasiza mbona masemuna pelezo Nani wazaya jo vondombe singazituswa Mupasiza mbona masemuna pelezo Filaneti Luzaya, Luzaya, vomupasi kweno lwenina Kwabeno, Kwabeno, lwetifweza mvana zazizi tatu Luzaya, Luzaya, vomupasi kweno lwenina Kwabeno, Kwabeno, lwetifweza nzambi zazizi tatu Luzaya, Luzaya, vomupasi kweno lwenina Kwabeno, Kwabeno, lwetifweza mvana zazizi tatu Luzaya, Luzaya, vomupasi kweno lwenina Luzaya yo, Luvisa yo, oh. Luzaya yo, Luvisa yo, oh. Don don be Luzaya yo, don don be Luvisa yo, oh. Don don be Luzaya yo, don don be Luvisa yo, oh. Kwabeno, Kwabeno, lwetifweza nzambi zazizi tatu Luzaya, Luzaya, Vomumpasi kweno lwenina. Kwa beno. Kwa beno lwetikweza mvwala zazizitatu. Luzaya. Luzaya vomumpasi kweno lwenina. Makila mayo masopalaki. Mpona kobikisa baito. Ondimaki kasi nyonso. Baino tosikolami. Baino. Baino tosepela. Lelo yosikolami. Makila mayo masopalaki. Mpona kobikisa baino. Ondimaki kasi nyonso. Baino tosikolami. Baino. Baino tosepela. Lelo yosikolami. Soki bongo te nani akobikisa biso? Tata Diangienda zwa lokumu, bolingo bwa yo boleki monene. Soki bongo te nani akobikisa biso? Tata Diangienda zwa lokumu, bolingo bwa yo boleki monene. Makila mayo. Masopalaki na lukulu. Tala pasi na yo. Osopaki makila mayo. Makila mayo. Masopalaki na lukulu. Tala pasi na yo. Osopaki makila mayo. Mwalongo. Mwalongo, limbisa masumu ma biso ekolo. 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 Soki bongo te nani akobikisa biso? Tata Diangienda zwa lokumu, bolingo bwa yo boleki monene. Soki bongo te nani akobikisa biso? Tata Diangienda zwa lokumu, bolingo bwa yo boleki monene. Makila mayo. Masopanaki na lukulu. Tala pasi na yo. Osopaki makila mayo. Makila mayo. Masopanaki na lukulu. Tala pasi na yo. Osopaki makila mayo. Mwalongo. Mwalongo, limbisa masumu ma biso ekolo. Mwalongo, limbisa masumu ma biso ekolo. Mwalongo, limbisa masumu ma biso ekolo. Mwalongo. Biso ekolo Fumalongo Fumalongo Limbisa Limbisa Masumu mabiso Limbisa Ekolo Soki bongo te nani akobikisa biso Tata Diangienda zwa lokumu Bolingo bwa yo boleki monene Soki bongo te nani akobikisa biso Tata Diangienda zwa lokumu Bolingo bwa yo boleki monene Makila mayo Masopanaki lukulu Tala pasi na yo Osopaki makila mayo Makila mayo Masopanaki lukulu Tala pasi na yo Osopaki makila mayo Malongo Molongo limbisa masumu mabiso ekolo Fumolongo limbisa masumu mabiso ekolo Fumolongo limbisa masumu mabiso ekolo Satana na lingomba na yo e tata Simon Kimbangu mosala mwaye ya konyokola bana na yo ekobebisa misala na yo ya lingomba. Bengana Satana na lingomba na yo e tata Simon Kimbangu mosala mwaye ya konyokola bana na yo ekobebisa misala na yo ya lingomba. Bengana Satana na lingomba na yo e tata Simon Kimbangu mosala mwaye ya konyokola bana na yo ekobebisa misala na yo ya lingomba. Tolembi ye Satana akende na ye bisika bato bazalaka te. Tolembi ye Satana atika biso kimia tosala mosala mwa yo. Tolembi ye Satana akende na ye bisika bato bazalaka te. Tolembi ye Satana atika biso kimia tosala mosala mwa yo. Tolembi ye Satana akende na ye bisika bato bazalaka te. Tolembi ye Satana atika biso kimia tosala mosala mwa yo. Tolembi ye Satana akende na ye bisika bato bazalaka te. Tolembi ye Satana atika biso kimia tosala mosala mwa yo. Tosengi na yo Tata Kimbangu, kanga ye, osilisa lolendo nyonso ya Satana. Tosengi na yo Tata Kimbangu, kanga ye, osilisa lolendo nyonso ya Satana. Tosengi na yo Tata Kimbangu, kanga ye, osilisa lolendo nyonso ya Satana. Satana, tolembi ye Satana, akende na ye bisika bato bazalaka te. Tolembi ye Satana, atika biso kimia, tosala mosala mwayo. Satana, tolembi ye Satana, akende na ye bisika bato bazalaka te. Tolembi ye Satana, atika biso kimia, tosala mosala mwayo. Tosengi na yo Tata Kimbangu, kanga ye, osilisa lolendo nyonso ya Satana. Tosengi na yo Tata Kimbangu, kanga ye, osilisa lolendo nyonso ya Satana. Eh, Tata Simon, Kimbangu Kiangani, kanga ye Satana. Eh, Tata Simon Kimbangu Kiangani, kanga ye Satana. Tolembi ye, toboyi ye, akende na ye. Tolembi ye, toboyi ye, akende na ye. Yo nde ozali na nguya ya kokanga Satana. Yo nde ozali na nguya ya kokanga Satana. Tosengi na yo Tata Kimbangu, kanga ye, osilisa lolendo nyonso ya Satana. Tosengi na yo Tata Kimbangu, kanga ye, osilisa lolendo nyonso ya Satana. Tosengi na yo Tata Kimbangu, kanga ye, osilisa lolendo nyonso ya Satana. Thank Nzambe ya bakoko na biso, Nzambe ya nguya nyonso, Nzambe ya bokasi, Papa Simo Kimbangu Kiangani. Papa, topesi yo merci pamba te bolingo na yo ezali monene kati na biso. Obateli biso poso mobimba, obateli biso lisusu butu mobimba. Tomoni lisusu mokolo mwa lelo, mokolo oyo yo Nzambe opemaki. Yango wana toye na esika oyo koyoka liloba mpe kosala misala. Kasi ngonga oyo ezali ngonga oyo biso tolelaka pasi epai na yo Nzambe na biso. Papa, lelo ezali le 30 juillet. Lobi ezalaki le 29, mokolo ya monene ezalaki ya pasi. Ya solo papa, olongaki. Mpamba te yo papa Mfumalongo okokisaki mission na yo na nzela ya yo, na nzela ya makila na yo ya talo oyo etangaki mpo ete moto moindo abikisama. Makila na yo ya talo, tala libota na yo papa, tala ndenge ekomi, tala moyini ndenge asali libota na yo oyo yo nyokamelaki, yango obetelaki tolo papa, tala jeunesse, tala machette oyo ebongisamaki mpo na kokata nyama moto alia, nde ezali kobotama papa. Lelo okolala boye likambo mosusu ya mabe ebimi, lobi olali mosusu ebimi, papa tokimela wapi? Kanisa ata na pasi na yo omonaki na lukulu papa, kanisa ata na ngo, tala libota na yo mosusu te tokolelela. Tomonaki yango kala moto aliaki mbala misato, ale na tongo, ale na midi, ale na pokwa. Papa lelo bilei ebongwami kisi. Kisi ya boye tokolela epai ya nani? Nguya ya kobongola mabe ekoma malamu ezali epai na yo. Toza na Nzambe mosusu te. Papa biso toyebi yo Nzambe na biso. Yo nde oza Nzambe na biso. Yo oza nioso mpo na biso. Papa tokonuka lokola mbula te. Pasi na motema yo oyebi. Tozo banga papa mwana soki abimi to yo moko obimi mutu azongi noki te tozo banga papa tokosuka wapi nioso toleli epai na yo mopesi na kimia ezali yo nzambe ya ba nzambe ezali yo tomitiki na maboko na yo kimia na yo papa tosengi na kombo ya tata muana pe molimo santu. Mwana na na Roho Mtakatifu. Baba Mungu, tunakushukuru na kukurudishia asante kwa ulinzi bora uliyetulinda juma mzima. Sifa Mungu wetu, mingi balikuwa na kitumaini ya kuona siku ya leo, lakini hawakupata gisi ya kuiona, kwani mwili na roho yabo inakabulana, wanaitwa marehemu. Roho yabo isha kusimama mbele ya kiti yako ya ufalme wote, na sisi tunaonekana hapa ni kwa nguvu yako. Angalia sasa, tunafika wakati, ninaomba utuhurumie madhambi zetu, kwani si tuko wakosefu. Mambo mingi tunatenda yenye na kuchukizaka Mungu wetu. Utusamehe kusudi maombi yetu yapate kufika mbele yako Mungu Baba. Shukuru gisi ulipima kuita dunia mzima juu ya kuonesha gisi kanisa yako inaweza kutembea kui wakati tuko naye. Tunashukuru Mungu Baba, acha uweze vile kutengeneza dunia watakuwa na salama. Utusaidie Mungu Baba, utupatie salama. Vita ingali inaendelea, watoto wako biko na kufa, damu iko navuya wakati yote. Sema tunaacha kumkono yako, uwe pamoja nasi, utuongoze, na kila mtu alikuwa na magumu mbalimbali hapa, acha turudi na salama. Kila mtu arudi na neno itaweza kumfurahisha, hivyo aweze kupata nguvu ya kutumikia. Juma yetu taanja, tuanje na salama, tuanja na baraka, tuanja na furaha. Ile tunaomba acha ibarikiwe kwa jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nini toyambaka bana? Lokola bana bazali te, tosengi na ba tata selo, ba mama selo, bokoka koleka mpo na bozwi makabo. Fliki, tambusa biso. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Mosantu. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Du monde, Église universelle. Kamba oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Tata Simoni Kimbangu Kiangani Mwanda Felela Wazola Walembizola Yandikaka Yandi kaka e ebeto bien ebeto ta mwana apeli momosantu tolandi mateya mokolo ma lelo epai ya reverend Kabeya Evariste secrétaire communal awa na Kasavubu na mokolo ya lelo 30 juillet 2023 abandaki na psaume 27 4 à 5 aye koleka na Exode chapitre 20 1 à 17. Troisième lecture na ye ezalaki na Exode chapitre 30 verset 11 à 16. Exode chapitre 30 11 à 16. Nde mokandani ya suka ezalaki Esaïe chapitre 53 verset 4 à 5. Esaïe chapitre 53 verset 4 à 5. Lelo le 30 juillet, lobi yaki le 29 oyo tofetaki 65e anniversaire ya accident ya papa Fumalongo, papa Diangenda Kuntima kuna na Kunda Masangu, lelo ekoma Lukulu. Nde toza toujours na bain ya feti wana. Nde kuna na loyembo oyo tata ayembeli biso, ezalaka malamu mingi kozala pembeni ya Yawe. Kozala pembeni ya Yawe, okozanga eloko moko te. Ye akobatela yo, akobomba yo, akosunga yo. Nyonso okozala nango mposa, ye akosalela yo. Yawe mobateli na ngai, nakobanga eloko te. Yawe mobateli malamu, kozala pene na ye eleki nyonso. Kasi mpo ete ye ayokela yo, ye azala pene na yo, nde esengeli kozala na mibeko. Yango wana tata mama, mibeko nyonso ya kopona eza te. Nyonso esengeli tosimbaka, tobombaka mpe tosalelaka, pamba te ma mibeko yango nde ezokabola mabe na malamu. Na yo mondimi, esengeli osalaka mabe te, esengeli osalaka malamu ntango nyonso, pamba te obengami mwana ya Nzambe. Ete yango ozosala bolamu, ozotambola na bobangi ya Nzambe, yeba ete nyonso oyo okolela, nyonso oyo okosenga, Nzambe akosalela yo. Okonyokwama te. Vie na yo na sa tango ekozala malamu mingi. Nde tosa mibeko nyonso, bomba yango pe salela yango. Nde kuna na Ezayi, esika tozwi to tomoni pasi ya Nkolo Yesu. Nkolo Yesu anyokwamaka mpo na yo na ngai. Abetamaka fimbu mpo ete yo na ngai tobika. Andima liwa ya soni mpo na yo na ngai. Bien que mwana ya Nzambe, tata na ye Nzambe, Lokola andimaka kobikisa yo na ngai, Nkolo Yesu amikitisaka, mpe mokili esalaka oyo nyonso elingaki mpo na kosala ye. Me nyonso wana oyo esalemaki epai ya Nkolo Yesu ezalaki nde mpo na bolamu ya yo na ngai. Ye andimaki konyokwama mpo ete yo na ngai lelo oyo tobengama bana ya bato. Asalaki mabe moko te. Ekango amoni ete likambo yango ntango ekoki, Nde Nkolo Yesu akendaka mabondeli na Getesemene, epai amemaka Jacques na bana ya Zebede, Yoani na Pierre. Bakenda kosala nini? Bakendaka mabondeli mpo na kolela, akelela epai ya tata na ye, soki mwaye ezali, tata na ye alongola ye likambo wana. Mais na suka alobi, Tata, mokano na yo esalema. Pasi ya Nkolo Yesu. Le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Nkolo Yesu andimaka pasi. So otangi na Yohani chapitre 10 verset 11, mobokoli ya bampate. apesaka bomoi na ye mpo na bampate na ye. Mobokoli malamu ya bampate, ye apesaka bomoi na ye mpo na bampate. Ekolo Yesu andimaki nzela wana. Me ntango amoni mpasi ezoya, mpasi yango emoni na misu, nde yango wana akendaka na Getesemane mpo na mabondeli. Wana tokotanga yango na Matthieu chapitre 26 36 suivant. Ndenge moko na mokolo ma lelo tozokundola 65e anniversaire ya accident ya papa Diangenda Kuntima. Batata mpe bamama, likambo oyo tofandeli lelo eza na bato banyokwamaka na yango. Papa Diangenda Kuntima amipesaka mpo na likambo oyo. Do lingomba oyo tata mama tosaka na yango te. Soki tozongi mwa moke nsima, mwa histoire moke, le 15 novembre 1952 eza nde mokolo papa Simon Kimbangu amilakisaki mpa mwana na ye mpo na koloba ne ete na 1958 okosala accident. 15 novembre 52 na ndako ya papa Kinyuka na Maluku 120 na commune ya Kinshasa. Annoncaka yango deja. Donc ti papa Fumalongo azotambola ayebaki ete un certain 28 juillet likambo ekosalema, me ye aboyaki te, bien que pasi, pamba te likambo yango amonaka yango ndenge tolandi na mateya, atranspiraka mpe makila ebimaka na nzoto na ye, me alembaka te. Pamba te ndimaka te likambo oyo eza likambo ya motuya. Ntango topusani, amoni ete mikolo ekomi na suka, nde papa Fumalongo, papa Diangenda Kuntima, ye mpe akatisaka na Brazza. Ndenge Nkolo Yesu akendaka na Ngetesemene, ndenge papa Fumalongo, papa Diangenda Kuntima, ye akendaka na Boko. mpo na kotala mpasi ezoya, monene ya mpasi ezoya, nde mpe akendaka mabondeli. Me suka liloba, tata mokano no esalema. Nde azongaka na Kinshasa à la veille ya voyage na ye, nde le 28 na 3 heures du matin papa asimbaka nzela. Soki tolandi papa Mfuma Longo lobi alobaki na Nkamba, maloba ya papa na ntina likambo tovandeli lelo. Ba tata mpe ba mama, esengeli biso nyonso tozala na makanisi na likambo oyo. Soki tozongi mwa moke nsima, Abraham alingaki apesa mwana ne mbeka Isaac, sacrifice. Alingi atumba mwana na ye, alingi asakrifie ye, pamba te Nzambe asengaka. Lelo oyo papa Simon Kimbangu abi po ete likambo tovandeli esalema, esimba, etambola, nde apiaki mwana ne mbeka. Papa Diangenda Kuntima ayebaki ete likambo oyo esengeli ezalela nde bongo, pamba te filme nyonso amonaka yango na misu na ye, me aboyaka te, andimaka. Ti likambo esalemaka, biso oyo tofandi na lingomba na ye, ba tata mpe ba mama, rendement nini yo na ngai tozopesa na lingomba oyo? Pamba te posa ya Papa Malongo ete biso tozala sanctifie, pamba te lingomba yango nde presence ya Nzambe. Eglise yango nde presence ya Nzambe, bien que eglise eza sainte pe pecheresse, mais eza ya Nzambe. Sainte parce que Nzambe ye moko asala yango. Pecheresse pamba te biso bato ya mabe, bato ya masumu toza na kati ya lingomba. Mais tata mama tokanisa nanu 65 ans après intérêt nini toporte na lingomba oyo? Papa nyokwamaka mpo ete lingomba etelema. Lingomba oyo yango nde lobiko ya mokili mobimba. Eyo na nga lelo na kati ya lingomba, benefice nini tozopesa na papa? Ndenge papa alingelaki eza ndenge biso tozosala na mabe, toza te, toza te oyo na ntango tozali tata mama, biso tokozala so na mabe te, pamba te papa andimaki mpasi, anyokwamaki mpo ete yo na ngai lelo tobengama bana ya bato, lelo tobengama bato. lelo mpe milimo na biso ebika. Me ye andimaki eposa na ye ete pasi amonaki ezala ya pamba te. Biso tosimba likambo oyo, tobatela yango, tomema yango kino na suka mpo ete bisengo tomona yango. Ndenge tolandi accident esalemi, mais les trois Congo ezalaka represente pamba te toka na papa Felicien Tende, papa Mathieu Watula na papa David Somi na papa Jean Kalamvuila. Papa lokola amonaka likambo ndenge ekosalemela, pasi elataka ye moke moke, azokanisa so akanisi amoni pasi wana esengeli moteur ya motuka etelema. Me papa Jean Kalamvuila ayebaka te likambo ezosalema mpe yango esalemaka. Ba tata pe ba mama, lelo oyo biso na kati ya lingomba na ye, na ba chorale, na ba mouvement, tokomi lelo ba nkengi, ba nganga Nzambe, tozwi ba grade ya minene minene na kati ya lingomba, mais pasi ya papa eza na interet nini soki yo na nga tolongi te? To pasi ya papa totiaka yango esika nini? Ba nzembo ezosopana lelo, papa azolela pasi na ye lokola amonaka yango. Toyokaka nzembo na koreki etatange wamfi, nyonso wana eza nde mpona kokanisa pasi na ye mpo na biso. E papa alongaki, bongo yo na ngai lelo tokolonga obe tokolonga te? Tokolonga to tokolonga te? A tokangami na mabe tozosala wana, tolingi kotika te. Nyonso papa azopekisa biso, biso tokangami na yango, tolingi kochange te. Tala mokili eningani, bitumba na gauche, bitumba na droite. Mpo na nini yo na ngai kino lelo oyo nanu topesi likambo valeur te? Me mokolo yo na ngai tokozwa decision ya kotika mabe, ya kolanda papa na bosolo nyonso, nde makambo oyo nyonso ekosila. Lelo oyo biso na biso tosala na mabe, kobomana, wa ye te ngai, ye te ifo kaka ngai. Aye alakisaka nini? Nakolakisa ye. Aye tokotala. Aye boye boye boye. Mais tata mama, est ce que papa asopaki makila ne mpo na biso towelanaka to asopaki makila mpo ete yo na ngai tobundelaka lingomba oyo? Eza malamu te. Yana bateyi biso lelo, Nkolo Yesu andimaki pasi, andimaki pasi mpo ete yo na ngai tobika. Ndenge moko papa Mfuma Longo, Papa Diangienda Kuntima alakisaki bolingo na ye epai na biso, andimaki pasi, akufa mpo ete yo na ngai tobika. Yango wana yo na ngai tosala examen de conscience na etamboli, na elobeli, na ezaleli oyo nyonso osalaka. Est-ce que opesaka Nzambe lokumu? Lelo 65 ans après mabe totiki obe tozaka na mabe, me ntango yango oyo tobongwana. A papa alobi tobandeli a zero, tata mama biso nyonso compteur a zero. Soki okanisa otambolaki ndenge nini e osengeli otambola ndenge nini, pamba te na mabe na mabe na mabe yeba ete suka na yango ekozala mabe. Nde moke toyaki nango mpo na kobakisa yango wana na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Mosantu. Amen. Kimbanguisme oye! Totonda balendisi lokombo misato ya bule na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu. Kombo na nga mama Kapinga Bamonyo Rose, nazali presidente ya IJKI ya commune ya Kasavubu. Annonce ya leka ya fete na biso ya ba jeune ya le 4 août 2023, donc lelo epesamaki na ba paroisse nyonso po ete tokoka kosala carnaval na ba mouvement nyonso ya ba jeune nyonso ya commune. Yango omoni touti koleka na, tolekaki na carnaval elongo na banganga nzambe na biso na bambuta nyonso, babi bango nyonso baza ba jeune. Yango nde omoni toleki na na kati ya carnaval, tosali oyo basengaki biso po ete Bayoka lokito, papa aza na posa lokito avant ba jeunes bamata Nkamba Yelusalemi le 4 août. Yango nde omoni lokito oyo kobanda Fliki, MSSK, lingomba, biso nyonso ba mouvement nyonso, ba chorale nyonso esangani bomoko, biso nyonso ba jeunes toleki mpo na lokumu ya tata Simon Kimbangu Kiangani. Na ntina bilenge nyonso ya commune ya Kasavubu tolala pongi te, biso Solgan eza gare centrale, parlement international telema. Bilenge ya Kasavubu esi etelema kala, Kasavubu esi etelema, ba mouvement nyonso ezokende Nkamba ezobima premier. Donc bongo ensemble ya ba jeunes sikoyo ya ba mouvement nyonso wana tozali komata Nkamba Yelusalemi, tosengi jeune nyonso akende Nkamba, akende komiyokela ye moko na matoi na ye maloba ya papa Molimo Mosantu, papa Simon Kimbangu Kiangani oyo abombeli biso bana ye bilenge na mokolo oyo ya le 4 août 2023. Donc elenge moko te atikala de mpe contribution na biso bikateli makambo nyonso moto nyonso azwaki faire part enveloppe bikateli ya ndenge na ndenge baya kotikela biso pamba te tokende kosepelisa tata molimo mosantu yesu asepeli biso tokozwa mapamboli. Kombo na nga papa Madin Makis Ekula, nazali premier vice president ya Ishiki Kasavubu. Esengo na nga ezali ekeno milulu na biso ya le 4 août mpona bomati Nkamba Yelusalemi ya sika ebelemi nde lelo programme epesamaki mpona biso ba jeune na ville province ya Kinshasa na ba paroisse carnaval esalema mpo ete papa Molimo Mosantu amona deja lokito na mosika nde yango wana donc to bomoni lelo toza na esengo makasi paroisse mobimba ya Kasavubu nde tosalaki marche mpo na kotalisa tata mokonzi ya bulu keno biso na Ishiki Kasavubu awa makambo nyonso eza nango deja prêt mpo na komata Nkamba toya kosepelisa ye awa. Message na kopesa na ba jeunes ya Kasavubu eza kaka kino tozala na bolingo, tomata mpe ebele mingi na Nkamba ndenge totamboli na carnaval ezala kaka esuka awa te, tomata tokende kosala carnaval oyo mpe na Nkamba papa amona kino bana ya Kasavubu mpe baye mingi na Nkamba ya Yelusalemi mpo na le 4 août. Kombo na nga mama Vuvu Betena, ngai nazali deuxième vice presidente na Ijiki Kasavubu. En tout cas esengo eza ya koleka pamba te likambo yango tozelaki yango ntango molai, mikolo yango deja ebelemi. Tata mokonzi ya bule akozalaka na besoin mingi ba jeunes tomataka pamba te soki totali na lingomba na biso, biso nionso toza ba jeunes. Tokoti na ba mouvement donc biso nionso esengeli feti ya ba jeunes ezalaka vraiment ya kotonda na Yeluselemi. Nde nakosenga na ba jeunes nionso ya paroisse na biso mutu nionso amipesa mpo na komata na Yeluselemi mpo na tosepelisa Tata Molimo Mosantu. Soki ye asepeli esengo wana nde retour epai na biso ekozala lipamboli. Nde mwa message ezalaki mpo na kopesa na ba jeunes yango wana. Ngai kombo na ngai papa catechiste Faustin Ndongala, nazali conseiller na kati ya Ijiki Kasavubu. Papa journaliste, nakanisi omoni lelo toza le 30 dimanche nde lelo ezalaki mobange na carnaval tosali coup d'envoi le 4 août kolakisa na ba jeune ya mokili mobimba ete Kasavubu ezali en marche. Yango moni oyo moko omoni na misu ba jeune ndenge ba defile mpona kopesa deja aval na 4 août. Ya mingi ezali te, tolobi kaka ba jeune tomata ebele mpo ete papa aza na posa na biso na Nkamba Yelusalemi. 10 dollars ya misala tobosana te, cadeau individuel tobosana te. Le 4 août oye! Wana nde ezalaki flash ya Kasavubu. 4 août avec maman présidente Kapinga Rose oyo atelemisi bendele ya Kasavubu, tokobanga eloko te. Le chef spirituel et représentant légal de l'église Kimbanguiste, Papa Simon Kimbangu Kiangani, a accordé une série d'audiences aux différentes délégations venues répondre à son invitation aux festivités de ce samedi 8 juillet 2023 à Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, date marquant le 31e anniversaire de la disparition physique de son éminence Papa Diangienda Kuntima Joseph, troisième fils de Papa Simon Kimbangu, premier chef spirituel de l'église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Papa Simon Kimbangu et bâtisseur de la dite église. 1992 à l'âge de 74 ans. Parmi les hôtes du chef, nous avons remarqué la présence de son Excellence Jacques Kangoudia Moutambaye, coordinateur de la coordination de changement des mentalités CCM en sucre, représentant personnel du chef de l'État de la République démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Droite. Yeah. Mo. Da. Bout. Immobile. Da. Gauche. Le gouverneur de la province du Kasaï, Tshikapa, Dieudonné Piem Tutokok, qui est à sa première rencontre avec le numéro 1 de l'église Kimbanguiste, en toute humilité, a reçu les bénédictions de Tata Mfumalongo Mfumadiboum. Monsieur le maire de la ville de Matadi, représentant du gouverneur du Congo central, les unités d'honneur sont arrangées pour vous honner et vous accueillir à l'occasion du fête du 8 juillet 2023 en Campagne Nouvelle Jérusalem. Je vous invite à passer le détachement à revue. Commandant détachement, sous-commissaire adjoint Tamourbania Moïse. Celui du Congo central a été représenté par le maire de la ville de Matadi, Kodiambete, vêtu en vert blanc, couleur traditionnelle du kimbanguisme. Venez voir, venez voir sa divinité. Simon Kimbangu Kiangani. Père Céleste, Foumalongo. Les membres des corps diplomatiques Venez voir sa divinité. Simon Kimbangu Kiangani. Père Céleste, Foumalongo. Les députés nationaux et provinciaux, ministres provinciaux, chefs d'entreprise et traditionnels étaient aussi présents.